Michel Mayabou. La émission Les questions culturelles, politiques et littéraires. Olie basala musala prince bonga bango bazowela kobenga na biso kobuka biso ba mesa lobi batuminga katikati ya saki ya nguba ba mesa no sezalaka totekelaka babuki siko salito baotikela ngoni nakara buki lenga mesa na sumaka ngo chez 15000 mbala nga sala te abuki fa ba to longwa abuki kobuka buki fa ba ngisa libulu ne watia seletene awa aboy kolongola wala babuka ba mesa bo bakuna mona bango to baboma bango. Soki embouteillage ezalaki po nzela eza mabe eza te ke bato bazoteka awa bango nde bandaki koteka na balabala ya monene mituka elekaka te kulona ewumeli zotonda mai nzela mpe babisi ezokoma susu na re ya selembao te ezobalukaka keke para mpona libulu wana nzela ekatani bakamio moya eleka eza te sikoyo bukumesa azosala nini salite etondani na selembao. CNC Congo Ndimbola Chanel CNC Action et détente. Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube. Oh là là, il y en a Congo Ndimbola Chanel. En tout cas, balobi vraiment mingi yokolobe zate ba mbote na bino nyonso vraiment place boza ba bien l'unique chaîne en ligne. Congo Ndimbola Chanel. Congo Ndimbola Chanel. Du rire à gogo, hein? You laugh too much, hein? I ask everybody, I love you, come, you see, you like this channel. Asola sika. Bientôt bon mona bagat na bino bo sepela, bo mona ba artiste na bino. Ma chaîne continue électrique lié yo. Chouchumba. Continue électrique, continue électrique. Et là, on va comment Ndimbola Chanel, Boudui Wapi. Action et détente. Vous êtes artiste la bino, veut dire yo aline quoi, la bisoulière. So bon on a vraiment ba beauté à boé, ba aspect à boé. Et ça quand na Congo. Ndimbola Chanel. Ma selon net va chez Mayango. Vous continuez comme ma chaîne Congo Ndimbola Chanel. Bele bominga. Bominga ba bela oseka. Bota bilili na bino. Bota ndenge bana mai. Tolobi lobiti. Le bota musala. Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube. Moko Michel Mayabou. L'homme qu'il fallait. Donc, Moussali, Yomoko aussi, ça vous dit ça, tu bandines les lots. Mon boss, mes respects. Michel Mayabou. Hein? Pourquoi pas la Mayabou? Pourquoi pas la Bruno Mayabou? Hein? Il y a un site où on a un théâtre classique. Bino tout ami qui les masalanga kaisala kalamantone. Les la lipanga pas la koto kwa katela to. Yango na boîte yo. Rendez-vous na Congo Ndimbola Chanel, bo s'abonner, bo s'abonner, bo s'abonner, bo s'abonner. CNC Congo Ndimbola Chanel. CNC Action et détente. Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube. Ah ouais, c'est bien, Roger aimait l'empreinte digitale, l'aide des salvateurs sur le net. Hein? Veut dire que lui soit mon continent net.
ya on a sengi bino bolandaka mingi Congo Gold TV. Congo Gold TV, autrement dit Congo Wolo. Na français balobi Congo l'or. Donc c'est de l'or. Donc il faut bolanda Congo Gold TV. Et si il y a des informations, il y a bien news, il y a bien maramoutou, il y a bien marambo, bien donc biso tout landara wana. Donc avec Congo Gold TV, c'est pas pareil. Si on l'a dit Congo Gold TV, je te bloque. Check. CGTV à la vitesse de la vie. Congo Gold TV à la vitesse de la vie. Qualité etondi atosengi na bakonzi ya mboka. Place bongi babenga na biso toteka te. Balongola fulu oyo bana biso mikolo baolia te. Olie basala musala Prince Bonga bango bazowela kobenga na biso kobuka biso bamesa lobi batuminga katikati ya saki ya nguba. Bamesa nyonso ezalaka totekelaka babuki siko salito baotikela ngoni. Place bongi babenga na biso babongisa nanu presse ba ngamba na nga chauffeur ba souffrir makasi embouteillage salité tolia bien te bazo yaka kobuka biso ba mesa kokanga biso ba biloko babongisa nanu nzelo ya fa babongi babenga na biso na prince batongela biso pe wenze poto longwa na prince batongeli biso wenze te tokokende wapi tokofifwa ndeni na bana tofota kit poto sepela pe to sepela te na minute yo biso sala ba makelemba toko kobwaka te bana bazolia te na école baobenga na bana pona nini tobikela na mwa koteka place à koteka ezate kombo na nga Nancy nakara abuki lenga mesa na sumaka ngo share 15000 mbala nga sala te abuki fa bana to longwa abuki kobuka abuki fa bonza libulu ne wa test letene awa aboyi kolongola wala abuka wa mesa bo bakuna mona bango to baboma bango kala biso to teka na biso na wendite asala zo ndi poto tika ko teka na presse na oyo asala zo ndi na biso to tika ko teka na presse na oyo to souffrir ko kan to teka bien to lesa bana oyo to tangisa bana oyo to mona pasi papa nzeleza mabe ata tu kondola le gande tala fulu a longo la fulu na tele zo awa sasa makomba ta futa ka meza na ngai Bon, on a évité que ça vous tunanga, que ça vous tunanga ya merci ou bien ne balongo liba. Balongo liba dégager tena oyo. Et faciliter biso pour na koleka parce que avant on faire 30 minutes pour na ko na parking. Yo le bine bon, problème na biso oza para ya kolongola batu. Ezali kambu ya nzela te. Soki embouteillage ezalaki po nzela eza mabe eza teke bato bazoteka awa bango nde bandaki koteka na balabala ya monene omituka elekaka te nzela eza malunga te soki okiti ntina kiselelo wana komonaka nzela eza malunga te libulu ya monene esalami mai etondi mwe mituka eleka malunga eza te mwa oyo euti koleka na avril ere babenganaki bato libulu wana ezalaki te. En tout cas, embouteillage peut s'arrêter. Donc, embouteillage comme il y a un calibou et salami. Le embouteillage est commis. On a un problème de l'objet que Kobengana Batu. Nous avons fait un linzela et Zabongote. Et là, on a fait ça, il faut prévenir. Attendez, nous avons fait la locataire. Il faut que les préavis au PCE qui préparent le Rwanda. Ponga na ocha mutu musuna ndaku na ngai sikoyo biso ana pumbu wenzeza na ba aveni koma boko yambala mo banda kobuka batu na ba kioske na ba mesa batu balongwa aussi longtemps wenzeza te batu na ba okende wapi biso toyeli problème na ya dégagement parce que il y avait trop de problèmes na virage au batide bana sala pa yo moni na nu idée o mande to kende na idée o yo so bana mi idée ya kolongola batu eza bien poto boeza nzela batu bazoteka c'est bien batu balongo mais avant kolongola batu faut prévenir eza ndenge moko parent pona kolongola mwana na ndako na ye ako prévenir autant que c'est classique abimise docteur abimise oya lingi abimise gouverneur après simana ngo mwana azwe sika oya koki kokende pour installer alonga na charge ba parents tosengi gouvernement asala wenze bubu selemba wenze zalaka te
L'État, bon, c'est la ville, on dirait, on va permettre une circulation à la facile. Ok, ça va. Nzela ozo mon ami tukani ozo baloga ba client bazo déclarer. Qualité fois ta biso le kambo ya libulu wana. Ka libulu wana so basali biso ngo tukoza la facilité. Tako kokende na kokende na Selembao. Mitu ke belé ezo baloga kaka awa ka ba client bazo déclarer. Qualité ande atala biso le kambo abongo so libulu wana. Poto ça la bien to na Selembao. Tozo abatu, tozo ngape na victoire. Bonjour. Les boules ont dérangé biso. Bon, les policiers ont menacé à cause après ça. Namamba libulu wana e umeli. Zotonda mai nzela pe babise zoko masusu na rea Selemba ute. Izo barukaka quelque part pour na libulu wana. Izo pesa batu passe. Donc misala isala manangote. En plus, ils ont menacé Batou, tout bazo te kawa, ko bengana Batou tongo tina butu. Badji peut pas penser qu'ils vont pas contrôler la commune et comme il y a un boto là bas maman va mettre ça. Donc il y a passe. En tout cas, on a eu peut-être Selembao, ce que beaucoup mais ça Selembao ça. Mais beaucoup mais ça Selembao commune ya wana batakuna. Ne batak commune kuna au moins samedi. Vendredi, samedi, dimanche, bibembete on a ni kune belé. Mbongo wana kenda pa beaucoup mes. Siko commune Selembao nyoso ba salité boyo. Nzele baby na masenyi wana nzele katani. Ba camion moyen ka ezate. Siko beaucoup mes azo sani. Salité tonda na Selembao. Tozola la bienté, ba solo ya moyete. Siko beaucoup mes musani na osala. Ta beaucoup mes oya kitambo. Asa si ba prince nyos, ba baba nyos atie ba prince. Bobiso siko beaucoup meso ya Selembao. Musani ni oya zo sala pona biso. Asa ila biso musala monana. So musala monana ni toko voter, tozo keneti ko tozo keneti ko bana ko vota kae. Mais eza kitoko te na Selembao, kitoko te. Ma ezate, courant ezate, passe na passe. Est-ce que toko vivre boy? Toko vivre boete pour beaucoup mettre Selembao na ebité et là on est dans ça na Selembao. CNC Congo Ndimbola Chanel. CNC Action et détente. Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube. Oh là là, il y en a Congo Ndimbola Chanel. En tout cas, balobi vraiment mingi ya kolobe zate ba mbote na bino nyonso vraiment place boza ba bien l'unique chaîne en ligne. Congo Ndimbola Chanel. Congo Ndimbola Chanel. Du rire à gogo, hein? You laugh too much, hein? I ask everybody, I love, you come, you see, you like this channel. Asola sika. Bientôt bon mona bagate na bino bo sepela, bo mona ba artiste na bino. Machine voiture électrique liée yo. Chuchumba. Voiture électrique. Papa courant. Et chauffé. Et là, pour la Congo Ndimbola Chanel, Boudui Wapi. Action et détente. Vous êtes artiste la bino, veut dire Yoaline quoi, la bisoulière. Si on a vraiment ba beauté à boé, ba aspect à boé. Et ça quand na Congo. Ndimbola Chanel. Masolo net va chez ma yango. Congo Ndimbola Chanel. Vele bominga. Bominga mabila oseka. Bota bilili na bino. Bota ndenge bana mai. Tolobi lobiti. Ne bota musala. Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube. Mogo, Michel Mayambo. L'homme qu'il fallait. Donc, Moussali, Yomoko aussi, ça vous dit que tu bandines mon boss, mes respects. Michel Mayabo. Hein? Ah, pourquoi pas la Mayabo? Pourquoi pas la Bruno Mayabo? Hein? Il y a un site où on a un théâtre classique.
bino tuna mikili masala nga kai sala kalamantone lela lipanga basala ko to kwa katela to yango na boaki yo yadile ya mwana bizu na nila rendez-vous na Congo Ndimbola Chanel bo s'abonner CNC Congo Ndimbola Chanel CNC action et détente. Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube. Ah ouais, c'est bien. Roger aimait l'empreinte digitale, l'aide de Salvatore sur le net. Hein? Veut dire que l'ISO mokonzi na net. Ya on a sengi bino bolandaka mingi Congo Gold TV. Congo Gold TV, autrement dit Congo Wolo. Na français balobi Congo l'or. Donc c'est de l'or. Donc il faut bolanda Congo Gold TV. Et si il y a information, il y a bien news, il y a bien maramoutou, il y a bien marambo bien donc biso tout landara wana. Donc avec Congo Gold TV, c'est pas pareil. Si on l'a dit Congo Gold TV, je te bloque. Check. CJTV à la vitesse de la vie. Congo Gold TV à la vitesse de la vie. Michel Mayabou. La émission Les questions culturelles, politiques et religieuses. Papa.